Te. Yango nga nabeteli yo toyoka nayebisa yo. Dossier wana nga naomona na Gauthier ndenge aza wana bakokanga ye te. Tribunal na biso ya Congo yebaka. Moni tribunal na biso ya Congo kanga likambo na biso lelo. Tribunal na biso ya Congo moto aleki yo na mbongo moke soki oke boke samba na bango soki bayebisi yo zonga ndako yaka lobi seke oleki deja yo gane deja. Je me pose la question, qui mène l'enquête? Est-ce c'est l'avocat de Gauthier? Est-ce ezali ndeko Israël Mutombo? To mpe ezali Gauthier ye moko? Ndeko Gauthier azala na ye kimia, amela mai. Ba preuve aza nango, biso tona posa amema yango na justice. Ba disque oyo ba Koffi Olomide bazwa okompare te. Okoki ba disque d'or oyo ba Koffi Olomide bazwa. Ebi ko mosisa te na affaire ya Gauthier. Kasi yango tozosilisela yo. Eloko bakokanga nini? Zela non, ah. bakokanga Gauthier. Nga mpo na To Fally Ipupa okwea, bakokanga ye to po a dédommager Gauthier. Bakokanga, bakokanga, bakokanga nde ekunda. Bakokanga Fally. Ah? Nga landi chapa mona biso beta gazon. Beta gazon na mambolo. Obeta yango suza na tembe. Eza na banzembo oyo Koffi asala na carrière na ye. Toko considérer comme équivalent ya banzembo ya Fally. So otyeli nga aspirine na olukelo mpe na mwa Ingrid, alukelo mwa Medei, alukelo mwa Marlène. Ntango soki bango Koffi Olomide asala eloko moko na te, Koffi Olomide moto asala ekonda bi. Koffi Olomide moto abimisa Koffi Olomide yo nga na biso olandi japonais na biso bato tu Koffi Olomide moto abimisa Fally oyebi yango sikoyo Fally wana ndenge aza wana ya na miseni yango ya kobimisa ah, bolo yango te wana musicien bolo yango wana musicien kanza ya koyemba na ya koyemba na J 33 même même ata même ata même ata ye mo Fally bolo yango faux chanteur ba chanteur tu wana yo wana chanteur aya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. Moto, moto, c'est l'heure de show, hein, votre mission Clégie Show, Clégie Moto. Ezongi na kati ya Kinshasa, on était à Mwanda, to accompagnaki papa Hervé Ferregola par rapport ya tournée na azalaki nango kuna. Déjà nous sommes à Kinshasa avec toute l'équipe ya Congo Esengo officiel plus télévision. Toza déjà awa moto ye na kati ya Kinshasa. Chaud, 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 chaud. Un grand merci à toi, général manager Clovis Fimpa. Napesi yo bambote ebele motema ya mama Doris Fimpa. Pourquoi pas na grand prêtre Maya Maya Moto Maya Tumwa. Encore une fois bambote na yo ebele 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 ebele. Pourquoi pas na Gianni Tambo Business, la seule adresse, hein, la Comoro numéro 52 okozwa biloko nyonso tu otangaka ba AirPod, ba iPhone, ba basket ya bien, ba jean ya bien, ba veste ya bien, ba chemise ya bien. Il y a une seule adresse, rien que chez Gianni Tambo Business. Hein. Je suis pas seul sur le plateau, je suis avec Landry japonais soda DSP Ibindi moko olingaka bongo ngapena natanga komona bongo soda DSP système moko one bouton ya Koffi Olomide. Nous sommes avec lui. Je sais pas si Armel Wombo déjà akobanda da kozwa amona ba pièce oyo. Armel Wombo. Armel Wombo. Oyo mabe, eza mabe, ba pièce eza mabe. Eza mabe. Ya mabe makasi en tout cas. Oyo eza ba lotelemi. Oyo oyo ezaka somo ne yindi bozaka yoji. Ah. Eh, yoji. Oyo pena yoji penda. Yoji penda donc yaza boye bafinikaki boye. Akomaka boye yoji. Amabe, amatata. Tricherie. Ok, rapidement, ba dédicace et puis ba sango ya quartier latin, c'est pour quand on voit mwinda. Wa avant na bana koloba no napesi na mbote to na yo mona bon retour au pays. Napesi mbote sous na na bato tu balingaka langue japonais Nzambe abateli biso. Napesi mbote pa ya pasteur nanga Salin Mwanda. Pasteur Salin Mwanda na Malweka. Na yo pesa sous pasteur John Moponzi. Oyo alongola milimo ya ba bar na matonge akomisa bato tu bandimi. Na yo pesa sous le véritable patron. Konza ba patron tu ya chaîne. Eh, na ba chaîne tu omona. Général, Général manager, manager Clovis Pimpa. Pesa na mbote. Donc mbote na biso général napesi mbote to esika azali. Mpe nayopesa mbote na mokonzi ya bamusicien tout. Ye aza mokonzi ya bamusicien tout. Soki ye te, bamusike ezala te. Soki ye te, bamusike, bamusicien baza na mbongo te. Soki ye te, me bamusicien batambola nde batambolaka te. Soki ye te, me bamusicien bayembaka nde bayembaka te. Donc mokonzi ya bamusicien tout ya monde, Koffi Olomide, napesi ye mbote to esika azali na kati ya résistance. Napesi mpe si honorable Cindy Le Cœur bambote ya trop. Mama ni mama. Mama ni mama. Rapidement, tokende na yo na basango ndeko na biso Manix. Manix. Nga alingi na tokota no nanu. Te, tokoya. Oyebi kolo toza nango. Mwinda. Clovis Fifa eh, zonga na ndako tokomela gene na moto na moto na moto. Willy Mushenye eh, zonga na ndako tokomela gene mwinda ye mwinda mwinda epela ye mwinda apotoki opole mutu we ye zonga na ndako tokomela mikolo tozaka na disque na tozosela deuxième volume ya légende. Deuxième, deuxième volume ya légende. Bon, eza mabe. Rapidement, rapidement, on va parler ya sujet oyo elobisa peut-être bato, ya sujet oyo oyo ezofaire embrouiller population. Ndeko Manix alobi ke Kofi aza na talent oyo Fally aza nango te, et puis Fally mpo bagarde place ya numéro 1 pendant 17 ans, Kofi akoma même pas na succès. Kofi akoma même pas na succès oyo Wenge ezalaki nango. Pardon, nga olinga totunaka moko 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 moko, ezwaka mpe makambo nango. Ok. Donc nga teke tobandi nanu. Kofi Olomide ana talent lokola Fally Ipupa te. Nge eloko ya liboso eloko na koloba nanu ke olandi japonais soda dsp libindi moko. Nga naza soda ya Koffi Olomide ti mokili ekufa. Ata Koffi Olomide aboyinga, nga nayebi sio ke show ya show. Nga ata Koffi Olomide aboyinga, nga ata Koffi Olomide asali nga, nga na kotikala libela na Koffi Olomide. Okompona kino liwa, eloko ya nzembo Fabregas ayembaki kino liwa, nga na yo tokozala. Eza nga lokola na Koffi Olomide. Nga ata so meka na Koffi Olomide lelo, ata bapekisi nga nde, ata basali nga nde, na yo otake yo, ngai nga agi na Koffi Olomide te. Koffi Olomide aza moto tokosakanaka te. Koffi Olomide zala betelo na abeti bapembe te. Wana eza bapembe te, wana eza buzoba, wana eza moto ayebi te, eza ayebi te. Soki tipo nyonso bango bi azalaka wapi, ngai nayebi ye bien, awuti na Mbandaka. Manix. Oh. Tuna ye, awuti Mbandaka, awuti Mbandaka. Eloko babengana na Mbandaka, oyebi eloko bayo babengana ye? Kindoki. Manix. Oh, yo kaka nabetelo vérité, aza na soki olandi japonais soda dsp satellite ya mboka. Satellite ya mboka dsp, mais soda sikoyo soda ndenge wani bouton ayebi bainformation tu ya bato kosala jete na Koffi Olomide. Manix wana nazoloba na nga na awuti, azala na Mbandaka, awuti Mbandaka. Eloko balongole na Mbandaka, kindoki. À part kindoki, ape système, moto ya système, mwa mwasi. Mwa mwasi nde? Mwa mwasi. Mwa mobali te. Bato misusu okomona bango balati bacostume, mais baza bato te. C'est-à-dire? Eza moto mosusu okomona azoteya, mais aza pasteur te, aza mpe ta mosusu ndoki, mais akosaka bota abatami na nsima ya Bible ya lokola tipa ozobala. Nga nayebi ye bien, ayebi bien, auti Mbandaka. Mpe ndenge aza na moto auti Mbandaka, ayebi makambo ya miziki te. Ntango ozoleka te, fo ozobeta makambo ya miziki, beta miziki bien, loba makambo bien. Nga na bandi so tobanda siko makambo so aloba so makambo oyo abalema, tobanda siko moko moko. Bon, tobandi yango. Ah, yo mpo olobi te bakangaki ndoki show na bible. So bobimisi no aspirine, Kofi bolobaka na banzembo, Fally mpa na banzembo, Fally babimisa Ingrid, Fally babimisa Medey, Fally babimisa Marlène, mais soki Fally abimisi si ya moi so toyepa Kofi eza te. Te, wana sikoyo nde ayebi te, wana ayebi te. Yango nayebi soki awuti Mbandaka, aza moto ya mboka, aza moto ya mboka. Aye na baplateau moko, plateau moko mpe bapesi ka plateau na bango, okomprendre yango, bapesi makambo mpe aloba mpe ayebi na eloko moko te. Wana ayebisa o banzembo nini yo compare, nzembo lokola yo compare kwa spiring oyo, spiring eza ya nini? Wana Fally kuta aza te, oyebi yango wana ekonda kutu ekonda nano aza te, mais spiring deja sebetaka ti lelo. Bango bayaya wana solo balauti bamboka, ayoka yango na bamboka na bango, ebetaka ti lelo, ocomprendre? Ye sikoyo lelo azolobaki oyo aloba Kofi oyo nini, nzembo, nzembo oyo ya danse eza na kati ya nini na bango wana eza te. Oyo oloba no bato bakotikala libela. Nzembo eza te. Eza te. Nzembo wana biso bo ese nzembo wana bakotia, nzembo wana bakotia pena président de république atelemi ya pays mo mosusu, otiaka ya pays mosusu, ata pays ya pays na biso ya Congo awa, atelemi mpena bo batie nzembo wana na nzembo bato banda na nzembo yoka banzembo nini batiaka. Baotilo ba aspirine, baotilo ba babu. Babu? Babu ya biso ti. Ouais. Baotilo ba aspirine, o comprendre? Ko comparaka te, wana banzembo kolobaka te, akoloba yango te, wana banzembo ya bato nini na biso eza banzembo ya bana mike. Bato bayebi na kosala miziki te. Eza banzembo eza na maloba moko te. Nzembo esengaka eyokana ntango olobi nzembo, oyebi ntango nzembo. Nzembo ezalaka ntango obeti nzembo, etikala bato tu bayeba neti nzembo epesi bato mpe conseil. Nzembo nini? Nde nzembo wana oloba nanga eza na conseil nini? Eza na conseil moko te. Bato misusu baza bawuti ba village baye kaka. Fally Bon. azwa Koffi Olomide na air ya pasi. Te wana Air kosi. bato balongwe. Ayebi na ye te awuti mboka. Yango Ya wana- ye alamusa Koffi. Yo, yango nga sikoyo landi japonais bato balinga bayoka verité landi japonais tole soki moto awuti ne mboka aolamusa Koffi na nini ntango Koffi Olomide Academia, ayebi balongwe. te ntango academia Bafali epanzani baye. ntango academia epanzani ntango ntango quartier latin bamise balongwe bakesala academia ntango tozongi Congo bamise ni tozongai na bango Tangati. tozongi na tozongi na tozongi na Savani. Savani de Pichu. Année wana Savani de Pichu azalaka ndenge lubasi année wana de Pichu azalaka ndenge Te bozongaka na Savani. te na biso tozonga na de Pichu te totangelo moko moko te de Pichu aza na danse atinda musicien wana oyo nyonso oloba na ekonda atinda yaki asombele lipa na répétition oyebi yango tolongo wana mama le Tupac eyebi mama le Trop bien. Mama le succès ebele bogar garçon mwa mwindu ya danse ana succès mabe na kati ya Congo oza corrompt wana tobeti oza corrompt toye na JR Fongo JF Fongo. JF Fongo Lelo botengi kombo JF Fongo. totangela natangelo bamusicien ye alobi boyoka Lelo botengi JF Fongo. natangelo ya musicien yoka te natangelo ndeni yoka ndenge yalobi ye alobi boye musicien ntango ayaki ayezwa Koffi Olomide na ayezwa Koffi Olomide Koffi Olomide azalaki na sei yango so naolakisa bato ke na kati bato batalaka biso bato balingaka biso bamona makambo olandi japonais azoyo balatangeli bamusicien oyo bazalaki oyo ye aza kozala aza ta na niveau te ya kotia musicien ya Koffi poa Fally aza na niveau JF Fongi te. Nazobetelo seri wana Kasi na bit série wana. Si, si, même beti sikoyo JF Fongi aleki Fally. Nayebi vie ya JF Fongi ndenge ekóma te, nayebi vie ya ndenge ya bango ndenge ekóma te. Mais selon yo, tolongo su wana selon zala yo, betela yango totanga Fally aleki JF Fongi aleki Fally. Akoleka ye mpe toleki su wana babia ndonga shogo tozalaka na ye wana tolongo esi wana misia na biso sunani tozali bamise bayaki ebele ebele bayaki wana Ba soleil baya. Sikoyo ntango baye ntango baye ntango baye Fally alamusa le mutu. Alamusa na eloko moko te. Koffi Olomide moto asala bamusicien tu wana nde balamuka. C'est Koffi Olomide. So Koffi Olomide asalaka te soki alamusaka ye soki alamusaka Koffi Olomide mpo ene alamusaka kibinda te mpo ene alamusaka so otalalata te yibisa ngai mpo na alamusaka yango te fa alamusa mpe baattentat ye alamusa bakibinda fa alamusa mpe balinga mpe babima mpe na quartier na bango wana ki na bandali mpe tobima mpe ndeti bandali nde ezalaka ndeti so na lobekelo ndeti na bandali wana bango bapeki mise mo babimisa orchestre mo mpe kina poto masa mo bazala na succès ayebi koyemba ayebaki danse moto atombola orchestre eza bongo te ayebi te awuti mbandaka amuta mboka ayebi nde makambo ya miziki te ayebi nde eloko te ayeki alati cravate moko boye ayeki costume aye koloba makambo ya miziki ayebi ata makambo ya miziki te bango bazoluka ba succès Yo oyebi te ke Koffi Olomide azala toujours na succès na se ya Wenge. Ntango nabeteli awa ntango tokesala ntango tokesala tanta bamise tu bayebi bamise bayeba tozala mpe na baeriki tuti attentat to tosala yango toye tozongi alamusa moto eloko te eloko te wana alobi yana ayebi miziki te Koffi Olomide nde moto asala ke effort ba musicien tu wana nde bazala ti lelo bato tu bazogangaganga wana olela piese ya omoi mwa aza bapotapota mwa sala boye po micro awa okay. Ye moto alobi Koffi Olomide moto asala makasi wana effort wana lelo Koffi Olomide ye moto aforsa makambo ebele ti lelo bato bapesa yango nga nazoloba meme bajournaliste bajournaliste na bato to bakotikoti na makambo bosala mpe bato bazala ata respect fo kozala respect na baKoffi Olomide lelo bino bato oyo bolia mbongo na nsima bato misu eza mpona ni mpona Koffi Olomide neti nga nalandi japonais sika nafandi ata nazani naza na olinga je na Koffi Olomide te yebi Koffi Olomide mpasi ndenge amona ndenge azwa bango bamise mosusu bayaka sans basket ala basket te. Ayaka na pembe moko tazo pembe produit moko boye. Oyo oyo bazwa lelo nde tosola boye. Aka na basket te nani? Oh, bo oyebi yango te. Nani? Zala nayebisa yo. Ekonda ala na ndako ya bien te. Afana pa na bango na se na bandani. Yo oyebi yango te. Ekonda na ofanda na se na bango na bandani. Koffi Olomide moto akomisa ye international ala azoloba wana. Koffi Olomide moto akomisaka yango déjà. Koffi Olomide aza loko. Koffi Olomide jamais akozala loko. A local plutôt. Koffi Olomide akozala local te. Koffi Olomide aza international. Mais Manix Koffi ayebi te awuti mboka, ayebi na ye te journaliste. Ese na biso ese ese so batie pena ke batie pena batie ta musu eh, Paul Mukeni eh, Paul Mukeni. Basata basata eh, Marius Munga. Basata yo moko ndongo osala nde na ye mayebi no ndongo osali. Yo koloba biloko ya bongo. Ayebi yango te. Koffi Olomide aza international ya mabe. Koffi Olomide ntango abandi kobeta, Koffi Olomide moto apesa bango gout. Lelo oh, neti oyo bake musicien liboso, musicien liboso oyo abanda sili ke oyo kake miziki nde abeti akoti miziki ya ba américain na kati. C'est Koffi Olomide, oyebi nzembo yango? Africa Kings, Africa King, baseri wana. Pasi, oyebi Pasi, grand rappeur en France. Nango apresente na Bercy. Lelo bato bakoma koloba bayeba makambo ba rap bayeba na c'est Koffi Olomide. Koffi Olomide aza international akotika na international. Koffi Olomide aza musicien oyo kosala ne ba GT. Bosala ba jeu na bino, bosala ba jeu na bino, to bwana makambo na bino, bokumisa bato na bino, pe bokumisa bato, bokumisa na bino bato na bino. Mais faut boyeba valeur ya Koffi Olomide. Koffi Olomide asali ke lelo ke makambo to wana ekoma bongo. Oyo bato to bazomona mona. Oyo minerva Koffi Olomide afuti. Minerval ya nani? Ya ba musicien ebele ti. Ya ba Ekonda, ya ba musicien ebele ebele. O comprendre? O comprendre? Affaire Gauthier Sey. Gauthier Sey. Te toza nanu kaka wana, ba parti ebele alobaki, toza kaka wana. Ba parti yango Te lelo na ye, ba parti toye minduki tobetaka, faut tokende yango mpona beti. Armel Ombo, tosala mpena nde esengaka. Zwelanga telefone pa Berlin. Zwelanga telefone pa Berlin. Pa Berlin. Coordonne ce deux fois te vie nanga Paul Mutu international Paul Mutu Beka vie nanga Paul Mutu patron des patrons vie nanga Bruno Lubika mbonga propre patron des patrons mbonga sika Koffi ya sika Koffi Olomide tosala ne GT Koffi Olomide aza international aotikala international Armel Luombo ah. Muni mambo Armel paye na chombo otosala toyoka nga naza na mpo na yo nini ya Congo awa parmi ba locaux nyonso na totanga Koffi JB Wera Koffi local bango tout baza ba locaux j'assume Zoka. tout baza ba musiciens ya Koffi Olomide local. ba vieux Luambo hein, ba grand Calais ba Wendo Nkolo Soy quel est cet artiste qui fait le deux albums dans deux mondes différents aosala rumba à succès aosala musique urbaine à succès et puis aya nazwaka kulutu moko Koffi Olomide que je considère comme le père artistique ya Fally oyebi ke lelo nga nabengaka Fally le Koffi Olomide mais en mieux. Le Koffi Olomide mais en mieux Fally Ipupa Manix azobeta ba pembe. Zela na yo wana eza ba pembe te yoka yo po loba wana ba pembe te wana pembe te wana ya buzoba. Qualité Koffi atikala kozala nango. Zoka. Fally asali succès Koffi atikala kosala ngo. Ya na musicien moko te. Succès Fally asali. Tozokoma. Kataka tokende tokende na biso. Zela yoka nyonso. Ya musique ya Congo lokola Fally pendant 17 ans depuis 2006 ti lelo 2020 le premier na hit nyonso ya mboka esali Koffi Koffi dans l'histoire toyebi que Koffi a été toujours au second degré après le Wenge après Viva la Musica et en troisième ou quatrième amelisa Viva la Wenge pema na mboka oyo bosani te Koffi atikala jamais kozala na succès koleka Wenge nazobala mboka to na awa awa na Congo Koffi atikala jamais kozala na succès koleka Wenge awa makambo oyo Wenge esala Koffi atikala kosala ngo eza na banzembo oyo Koffi asala na carrière na ye tokoconsidère comme équivalent ya banzembo ya Fally so otyeli nga aspirine na olukelo mpe na mwa Ingrid nalukelo mwa Medei nalukelo mwa Marlène nalukelo mwa po banzembo na discographie ya Fally banzembo mpe eza mais soki ozwi banzembo ya Fally nzembo moko asiamo oretrouve yango na discographie ya, ya Koffi ya pas mal. Fally fait ce que Koffi n'a pas fait. Mambo Fally osala Fally babi a Koffi asala touché yango te. les dimensions que Koffi n'a pas fait. Quelle dimension? Dimension internationale. Koffi atikali local. Naloba ngo combien? Fally est le seul musicien à quartier là. Oyo a réanima Koffi dans un état de coma musical. Akufa akutaka Koffi par terre. Na carrière ya Koffi, Koffi aza lokola reservoir mais Fally azalaki carburant. Tabu Ley azalaka loko. Azalaka local. Abeta nde libanda. Luambo azalaka local. Abetaka nde libanda. Ekeko ya Luambo batia na Victoire balongola batia equipe ya Fally. Ekeko ya Luambo balongola batia ya Koffi Olomide. Nani azo? C'est le Gaulois. Bato balobi Ferre a mongongo moko malamu. Oui, Ferre a une voix digitale. Belle voix. Une très belle voix. Mais na mituna. Comprenez que nous sommes en direct avec Soda DSP, l'admi japonais. Eloko moko te na carrière ya Ferre. Asala ya munene avant Fally. Ma débat ya makambo ya Fally, mwa motema mabe eza mwa mingi. J'ai l'impression que Fally aza victime kaka ya succès na ye. Et je me pose la question, qui mène l'enquête? Est-ce c'est l'avocat de Gauthier? Est-ce ezali ndeko Israël Mutombo? To pe ezali Gauthier ye moko? Ndeko Gauthier azala na ye kimia, amela mayi. Biloko nyonso ti azoloba Biso toza na posa ya amela yango. justice. Avec Landry japonais soda DSP. Allez, nasinga na tolandi. Fally aza Koffi ami. Succès ko Fally asala, Koffi asali yango te. Nga na loba kaka ke soki alobi bongo akosi. Eh, soki alobi bongo akosi mpo na nini? Koffi Olomide succès azosala. Faut ayeba ke eloko aloba ayebi te. Yango nalobi ke aza na mayele pe te, aza pe moto ya mboka. Oyebi mpo na nini? Succès oyo ozoloba na nga wana, yoka nabetela yo, eh, cordon. Nabetela bato na biso to balanda biso succès oyo ozoloba Koffi Olomide. Tala Koffi Olomide ndenge abanda banda abanda carrière ne banda banda kimwana moke. Ti lelo Koffi Olomide ndenge akomi na âge oyo ba Diamond baoluka ye. Bato ebele bazoluka ye. Ti lelo Koffi Olomide ndenge succès aza nango. Tala âge oyo Koffi Olomide makambo azosala. Est-ce Konda asali yango? Asali yango nanu te. Eloko moko nanu te. Ana na succès nanu eloko moko te. Asali pe eloko moko te. Koffi Olomide asali makambo ebele oyo nanu ke nani asali te. Koffi Olomide aza na succès ya kosala mabe te. Koffi Olomide akosila te. Ya yebi te. Sikoyo neti lelo, zala betela yo. Neti neti akobetela yo. Eh, eh, Bercy. Bercy, oh Bercy. Nano nga betisa, nano nano nga betisa, nano nga betisa moto entre entre Koffi Olomide na Ekonda, nano nga betisa moninga. Mais Fally pa yeko bete ye. Oh nga na tuni yoka ndenge alakisa ye Bercy. Nga na bi Fally pa betaki ya ye. Nga na biso ndenge alakisa ye Bercy, moto alakisa ye Bercy c'est Koffi Olomide. Moto alakisa ye ba Olympia c'est Koffi Olomide. Moto alakisa ye TV5, TV5. Ke ole balekisa yango na TV5 c'est Koffi Olomide. Vous comprenez? Tango azoloba ke yo disque, azoba numéro 1, numéro 1, numéro 1 musique azalaka te. Ah. Oh, no betela yo. Non, azalaka te. Numéro 1 musique azalaka te. Na Congo, oh, numéro 1 aza te. Ah. Yo te ke king aza numéro 1. Numéro 1 azalaka te. Yo te ke king aza numéro 1. Numéro 1 azalaka te. Oyebi numéro 1 azalaka te na ndenge nini? So na betolo numéro 1 na kati ya Congo ya musique ya Congo aza nanu te. Même Oyebi Quadro, mpo nani? Quadro pe numéro Koffi 1. Olomide azalaka ne numéro 1 te. Koffi Olomide aza numéro 1 ya ba musiciens tout ya ba patron. Ah patron Werrason. Koffi Olomide Ah, patron nalobi Werrason. noke numéro 1 ya Ah, musicien tout ya patron monde. ya Werrason. Nga na biso ba musicien tout ya monde wana Aza ko mwana. patron, ah. Ye kutu wana mwana. Ye est jana betela o. Tango alobi lisusu ke numéro 1 wana numéro 1 azalaka te. Yoka na sisa na mayele na nga. Eh. Numéro 1 azalaka te na musique ya Congo bi pona nini? Pona nini? Numéro 1 aza nanu te pona nini? Tomona nanu te jamais ke numéro 1 tango bobenga. Ana studio ni aselaka bato musique babeta ofele. Lelo limambo ofele mingi. Eh. Oh. Yo Mais- bata sa studio po ya louer. Kasi abimisa pe bato ti. Tango soki bango Koffi Olomide asala eloko moko nano te, Koffi Olomide moto asala ekonda abima. Koffi Olomide moto abimisa Koffi Olomide. Yo nga na biso olandi japonais na biso bato tout. Koffi Olomide moto abimisa Fally. Oyebi yango? Sikoyo Fally wana ndenge aza wana, ya na miseni yango ya kobimisa. Ah, yo Luba. bolo yango te. Wana musicien. Bolo yango. Wana musicien. Kanza. Ya ya koyemba na J na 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 na. Equalizer. Ya koyemba na J ya 33. Même même ata même ata même ata yemo Fally. Bolo yango. Eh, faux chanteur ba chanteur tu wana yo wana chanteur. Bon Ronsard Kanza. Bowelela yango. Nga nayebisi yo ke wana aza musicien abimisaka te, Alain Mpela moto abimisaka ye. A musicien na ye te. Ebo equalizer. Akenda wapi? Akomi kosala cope mosusu. Cope nini? Oyebi musicien, musicien azalaka musicien. Musicien soki oza musicien tikala musicien. Na pasi na bisengo ozalaka musicien. Nayebi ye te. Akoma akenda wapi? Ana jeunesse nini eleka na te fo bato babina yango. Nde tomona ba masa misusu balonga pa bina balonga pa balonga balonga pa Fabregas. Balonga pa Fabregas bakoma kobeta na ba orchestre misusu tomona nde tomona ba musicien misusu nde tomonaka. Lelo tomona Patrick Beckham okompare bango na ba masa wana. Lelo tomona ba Ibrator bakompare bango wana. Mais Koffi Olomide abi omoni soki esika oloba na ye Koffi Olomide esi abimisa Koffi Olomide abimisa deja ye abimisa ba musiciens ebele effort bango basala ndenge nini faut babimisa ba musiciens omoni Koffi Olomide lelo akovanda nde na palais Koffi Olomide akovanda aza nde aza na aza na aza fier makasi ya po aniki aza ba musiciens ebele abimisa na oyo bazoloba lelo so batuni bango yoka soki natuna question naloba likambo malamu so batuni batuni ye owuta na orchestre nini aloba nini Kala latin. Te. Oyo bayebi ye. Quartier latin. Quartier latin epa nani? Batuni epa nani? Bazwa bino na pasi ozoka te. Azo na pasi te. Nga na beto azo na pasi te. Nga na biso natangi na ba mission bazalaka wana. Ba deputy bazalaka deja wana, ba chef bazalaka wana, ba mana bazalaka wana. L'écran ou la télé eza makambo ya minute eza makambo ebele ebele. Pona tokende kaka bien pona nasilisa yo. Eh, nga na kosilisa osilisa ngai ozela ngai nde naloba. Lobaka. Toya non bosilisa oyo olinga osilisa. Nga mpe nasilisa no bake oyo devoir ya makasi oyo bango baza nango nanu. Oyo bango baza nango nanu cordon faut basala nano ndenge nini? Faut basala babimisa mpe musicien oyo bango bakobimisa. Yango nde eza ya malamu nde bana ba munene Koffi Olomide esi asala deja nionso tout Koffi Olomide aza international soki azali international te Diamond aluka ye te Davido aluka ye te ba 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 Bouba bakoluka ye te. Ok ok toye boye dossier oyo toko clore nango po tozongi na lisolo ya mwinda tozo mona Gauthier Sey na Fally Ipupa kala te awa awa bazo kende deuxième procès na bango nde bapesaki Gauthier Sey aya na ba preuve. Balingi baluka yoka nabetela yo balingi baluka babosanisa image wana balongola batia batia mwa likambo yango baye na makambo ya Koffi Olomide te yango nga nabeteli yo te yoka nayebisa yo dossier wana ndenge dossier wana nga naomona na Gauthier ndenge aza wana bakokanga ye te tribunal na biso ya Congo yebaka moni tribunal na biso ya Congo kanga likambo na biso lelo tribunal na biso ya Congo Mutu aleki yo na mbongo muke soki oke boke samba na bango soki bayebisi yo zonga ndaku yaka lobi seke oleki deja yo gagne deja na Congo tozalaka bongo ongela ni Japon mona oyebisa yango tribunal na biso ya Congo tribunal na biso ya Congo mutu aleki yo na mwa mbongo muke oyo aleki yo toza safa soki oke samba na ye soki bayebisi yo ke zonga ndaku oya lobi oya mpe lobi to ata so ba une semaine ba deux semaines seke oganye na yo baboko oyokisa moto wana aza mosusu soni badiske oyo bakofi olomide bazwa okompare te okoki mpe badiske dor oyo bakofi olomide bazwa ebi kolinga osisa te na affaire ya Gauthier kasi yango nazosilisela yo po eloko bakokanga nde bakokanga Gauthier nga mpo na to Fally Ipupa okwea bakokanga ye to po adedommage Gauthier bakokanga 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 nde ekunda bakokanga Fally ah nga landi chapa mona biso beta gazon beta gazon na mambolo obeta yango mosusu na tembe te bakokanga ye beta gazon yango nga na betelo gazon abeta gazon beta gazon aza tembe abeta gazon bakokanga ye Amen. Betela nga gazon. Beta. Pa, bakokanga ye. Bakokanga ye mpo na nini? Yoka nayebisa yo. Yoka nabetela yo. Armel Wombo oyoka. Bato basa Armel Wombo. Armel Wombo ye. Oui, AG Armel. Akabogaka. Aloka fe wuni musheni koda mboka. Ah, okay. Yango nga na biso bakokanga bango ye mpo na nini? Masa wana aza aza alamusi bato ba bato mosusu biloko bana ozanga koyeba. Makambo nini? Makambo bayebisa nini? Neti makambo ba disque ba disque. Okomprendre? Ba disque tozomona eza yango ba lokuta. Ba vrai disque oyo eleka bato bazwa ba oyo ba danse eza ba disque donc ba Koffi Olomide bazwa. Ya papa ya mbateka ya ba Koffi. Ah? Ya papa ya mbateka. Nga na beta na basola Koffi Olomide. Ya Nga na muta JBT Koffi ya Olomide. Wera te. Nga nazo beta makambo ya Koffi Olomide. Oyo bango na to na yebi makambo na bango te. Nga beta oyebi série ba Koffi Olomide bazwa disque oyo ba noteka nini? Nini? CD. Bateka pena CD. Oke na Victor osombi CD bayebi. Babi bozala su nomine te na ba trophée ba nini na ba festival. Bauti okende wapi na Koffi? Bauti okende wapi? Babengisa ye Koffi. Wapi? Oyebi yango te Ferre oyo babengisa na Ferre. Oyo Ferre a gagner bango azwi na bizombi. Na Chine nini? Eh, Ferre abeti bango. Akasi. Koffi mpe azalaki nomine. Oh, oyebi yango te. Ferre abeti Koffi. Abeti te, eza normal que Koffi générique ya Ferre wana ezalaki bien. Bizobi ebetaki. Towangana te. Bizobi ebeti. Mutu yoto ayebi yango bizobi ebeti. Fally azalaki nomine te. Bango tu bazalaki na bango tu balaki. Ferre abeti. Ah. Bon, déjà yango nga na oyebi so ke ba disque ya lokuta, ba disque d'or ya lokuta, ba disque mosusu bato bazozwa lokuta. Ndeti ekonda azwaka yango ya lokuta obi mpo na nini? Obi azwaka yango lokuta mpo ya nini? Mpo afandaka pembeni na Shaniki. Basalelaka yango na kati ya Shaniki. Nga alandi Japonais monakisa no verite, mwana mbinza. Basalaka ba disque wana na Shaniki. Ba disque d'or ya Fally esalemaka na Shaniki. Na Shaniki. Chanik Metala. Eh. Okutu sebi ba disque ba disque ba disque bele bele ba di ba ba nina bele na palais. Elo kwa neti okota ba disque malamu fo kota ba disque ni ba kofi ba kota. Ba disque ba messi ba kota. Ba pesi omona cachet na mbongo. Mais yo disque ba bengi soka trophée bo monika bato ba yebele bele ba ninga na bino ba rapper ba lati ba pantalon minene. Taso ba seka mwa kimo asa mwa soirée mo boye. Ba kosi bato disque ezoki ngani. Eza na sens te. Ntango ozoloba mpe sikoyo oyo ozoloba na ba hits tu batiaka tiaka yesu tovanda nga na yo tovanda nga na yo totalaka awa yo mona na ba TV5 batie nzembo ya ba musicien wana olobana yesu yo mona yango ah fali na TV5 batiaka tiaka natuni yo abimaka premier mais ya manix alobi ke ye nde akosa yebi eloko te numero 1 ya wapi numero 1 fala babia numero 1 ya bekonda apres moke mpe ya bangala oyo olandi japonais soda d'esprit ah, ya bangala eh, fo aloba bien ya bekonda na ya bangala mais numéro 1 ya musique ya bapatron ya bamusicien tout numéro 1 ya bamusicien il faut oloba noke numéro 1 ya koyemba bamusicien to aleki bato na koyemba eza musicien boye boye musicien nazoloba wana mais yo ozoloba noke numéro 1 ya banini boloba nde numéro 1 ya koyemba Ata aloba ata numero 1 ya koyemba te. Omoni lokola biso numero 1 ya musique azalaka te. Bosco na koyemba Fally Ipupa na Quadra. Ah papa papa te lokolingo oloba. Kasi bato baloba ah, papa papa yo landi manix papa papa yokala bito lelo nga na ye to bana sikoyo kosololaka eh. nga na yo solola mpo nga landi japonais soda desi mpe nabangaka te hmm. fala ya quartier na te yo nga na betolo landi japonais nga naza landi japonais soda desi mpe libindi moko nga one bouton nga soki onéglige nga boye nga soki onéglige ngai soki onéglige ngai clovis fimpa ozwa nga général manager, général manager. so osali je eh, eh, vi nanga paul mutu akozwa nga yo nga na biso fale aya quartier na te boyemba te Faux chanteur. Biso ozo fali na kati ya quartier na te danser. Mpo na nini toke beta concert ya Bercy. Okomona makambo babetela yo. Nazolanda. Mpo toke beta concert ya Bercy, yobi ke Bercy eza sala monene esenga mwa bato babinaka mwa bien. Okopa tozwa etake chanteur te. Faux chanteur. JR 33 aleki na koyemba. Maya se aleki na koyemba. Koboy aleki. Oyoki nzembo Koboy asala Tiboles. oyoka yango vocal nzembo ayeba ye tiwele nem tabandani eh. cowboy grand chanteur masa na biso ndaleki fali aleki mosika fali baoyemba na studio na atanta baokatela ekatelaka ye bakatelaka ye omoni bakataka ndeni ayembi ndambo kofi olomide bino te eza babongiseli ye hmm. ayembi ndambo babongiseli ye a chanteur te batia fala ayemba sindi ayemba akobome mabe ti fala akoyemba nzembo ya michael jackson akoyemba nzembo ya celine john akoyemba nzembo ya madonna oh, faux chanteur ya bachanteur tout bon tokoma oh. suka bandeko papa faut batourner ah. soda dsp wawa mwinda naye biso somo opole mutwe hey, zonga na ndako tokomela gene na moto na moto na moto kovise fimpa hey, zonga na ndako tokomela gene na moto Koffi Olomide aza danse akotikala danse Koffi Olomide akotikalaka kosilaka te Koffi Olomide tala ndenge abanda ti lelo azaka na succès ya succès kaka azaka na succès ese ekonda komi na age ya Koffi Olomide ese asali deja makambo Koffi Olomide ye Fally pas na succès succès ya nini banda lemeli ye banda likutu quartier na ya pamba banda likaka quartier na ya pamba commune ya bango ya bandal wana na terrain na bango ya municipal ya mokie bongo emeli ye perer asali oyebi mikolo babengi na ye moto ya moïse katumbi na ndeni eh, kasi bato ya pembe pembe bato parti ya moïse parti ya moïse moïse katumbi prpc bon tout ça yango ngai naye kosenga ntango kofi olomide ayebisa motu to abanda na terrain na ye eh. kofi moto abandaki yango ah. yango abandisaki ma masi banda na masina hmm. apres masina akita na g na g de alemba yango nga mpe nasengi papa herve ferre. Fabeta mpe na terrain Bondo. Te auto beta na te mwanda te nga babeta na makambo mosusu bato ya po akorige yango. Ferre aza soda DSP libindi moko oyeba yango. Ye pe DSP. Eh, Ferre aza DSP li soda libindi moko. Après avec pe one bouton. Owani bouton. Abunda ye moko ti. Abeta marti sans sponsor moko ya mutu te abeta na deka. Vela biye bimisa pa bimisa abimisa sponsor ne ye moko. Est-ce biso oyebaka ke Ferre so Paul Mutu aza aza pode aza ako produit pe bato ba conseil bebeti. Rien. Ferre mutu abimisa ye. Yango ya DSP yango Ferre façon abeta na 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 terrain ya ya Bondo. So pa sali jeu Ferre pa sali mwana bandani. Abeta pe na terrain municipal. Pe so bosala erreur na terrain municipal wana bokomona pe mama Cindy Leker. Donc Cindy Leker akobeta na terrain banda. Azobeta akobeta wana. Cindy Leker oh. na terrain banda. Mabe na biso eza kutu somo. Eza somo tokobuka bandal wana. Tobuka bandal wana ba terrain municipal wana obuka yango. Moto ana succès bino ba succès bandal emeli ye. Mpe tala eloko ngai naye komona lisusu mpo omona ke bato misusu bazala na organisation ya bien te bayo mata petit moko atiali abula na nsima moto na moto e na na terrain municipal nani petit amata na podium wana abula na moto na moto nani Josi yo moto ozalaki nani yango tala bosala jeton soda dsp toyebi bino bien ndenge boyaka bino boyebi biso nde toya te omoni biso nde toza Biso toyebi bango ndenge baya. Toza na ba image. Oya quartier ya tel boso fali. Nga oh tuyini nzela moko. Bosco ya mona nde yo mona nde ya. Biso tomona nga naza na kati ya quartier latin. Naza ba video ba musicien tout. Toyebi ndenge baya. Mais bango bayebi Koffi ndenge aya te. Bato bayeba Koffi aya bazalaka su na mokili ya se te. Okoprendre? Donc botika na bino Koffi. Te avant tosisa bongo nazobengisa bato tu. Toza na programme ya monene tozobengisa bato le 16 oyo. Le 16 oyo bato tu toyokutana biso tu na Pullman. Toza wana na Timo. Le 16 oyo soirée. Malgré ba invitation po panga. Bapesaki outi voyage tozalaki ate. Oyaki te ozalaki ate papa. Na biso concert na biso ya millionnaire. Nazo te na mona ba junior anta la reine, ba esprit la lion, bazwa ba invitation. Na biso tozo buka, tozo buka les millionnaires mabe. Les millionnaires KO. Yango so toyesu na Pullman, na obengisa bato tout ba voix chérie, ba voix etio, ba voix noko, ba kofi nyonso tout boya biso tout tokutana les 16 na kati ya Pullman. Bo otala Koffi Olomide akobeta rumba. Moto abeta rumba na tembe, moto atika makambo. Bino ntango bozo bozo comparer, est-ce bino boyebi teke na disque ya bato misolo bayiba nzembo ya Koffi? Na disque ya nani? Ya bato baokumisa. Nani? Nzembo nini? Nalingaka kutu te asilika eloko ya Koffi Olomide. Te ezalaka fallait. Oyebi te ozalaka te ngamu nazala. Ah. Ngamu nazala nzembo wana Eza eloko ngabanda ya yango. Fally, Eza ya Koffi Olomide, moto ya Koffi Olomide apo apesi musicien. Okoprendre? Donc yango nazobengisa bato, nabengisi vie na nga Paul Mutu, nabengisi vie na nga vie na nga Bruno Lubika, mbonga propre. Mbonga vie na nga nayebisa yo yaka le 16 na kati ya Gucci Lutonadio, Gucci masa na nga Lutonadio. Gucci Lutonadio, masa na nga Gucci Lutonadio, grand prêtre nayebisa yo vie na nga Maluma Bedi chambre du commerce. Ilunga Kalala, Ilunga Kalala. Le boss Ilunga Kalala, Boss, ba mbote na yo yango Boss, wana, le boss boss Ilunga Kalala, tobengisa bino tous les 16 boya na Atimo. Boya kotala Koffi Olomide. Balobi Gombe mikolo baza na besoin ba musicien mosusu te. Gombe bana besoin bayokaka kaka Koffi. Mikolo Gombe eza kaka Koffi. Wana na Gombe. Mais Gombe na mikolo tozalaka kaka bongo. Après soki tobimeli bango, po toke pe Dubaï. Dubaï yango mpe banda Te Dubaï mona yango tolobaki. Dubaï eza ba le 20, ba le 22. Bo Koffi Olomide erata. Te toyebi te ke erata. Oh, Koffi Olomide content te kaba erataka te. Donc bato tu balingaka Koffi Olomide balingaka quartier latin bazala bango kimia. Eloko eza nango te kimia eza nango na mboka. Quartier latin orchestre eza kitoko base ya deuxième fourni bango legende bazozwa mwinda. Mwinda epela kala miti na bandako to ya bato. Musicien asilaka te, musicien Koffi Olomide akosila te. OK, merci. Wawa. Ba dédicace rapidement. Napesi kaka mbote trop na bato tu balingaka landi japonais soda DSP libindi moko. Mais tango opesa ba Tango napesi dédicace- chaud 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 oyo toyeka to expliquer vérité. Moto. Moto mosusu aza na wuti ne mboka oyebi ne makambo toyeka na Kisasa oyomona deja ki triomphal basali deja presse oyomona deja makambo ayo osala boye okomolinga oyo oyo expliquer biso te. Biso toyebi mboko Congo ndenge ebanda. Toyebi makambo tu ndenge ebanda biso ba soda. Oyebi mboko koleka Nayebi Manix. mosika. Mosika bino boyebi lelo. Mais bino bo appuyer Gauthier Sey so bakangi eza mitu na bino. Hein. Olobi? So bakangi Gauthier Sey. Nga na appuyer na eloko moko te. Nga na appuyer na nini? Ye alobi makambo na ye. Nga na oh na appuyer na nini? Nga na yebi soki ye aza na ba preuve wana we pona nini? Bango baza bato kosala bango jete. Bato bakotolaka mboka. Bango bakontrolaka mboka te. Bango bayebaka président ki ngai nasali mabe. Bon. Ngai na okima na ngai boye. Te mpo na tosilisa ngai ngai tosala no plateau tosilisa. Napesi kaka mère na nga. Tosala boye. Na Fally na Gauthier Sey nani aza na raison? Gauthier. Gauthier. Eh. Mpo na yo Fally aza na ba disque d'or ya lokuta? Aza nango ya lokuta. Mpo na yo Fally asali a construire carrière ne na ba mensonges? Ya lokuta na lokuta nyonso tu. Nyonso lokuta. Nyonso tu lokuta na lokuta. Nyonso tu lokuta na lokuta. Sikoyo batie bakanga Fally, bakanga na Gauthier oyo pona bakanga. Nga deja na beta na biso ko deja. Tokoloba lobe bele tenga na kopesa ba programme na biso deja. Nga na biso na biso ke masala na biso ke tribunal na biso ya kati ya Congo. Po tribunal biso babata mayele ya makasi. So batiki yo kende, seke bayebi deja ke kende. Donc keno deja. Reprendre. Mère na nga napesi kaka mbota ba mère na nga Sosia Awendi. Mère na nga Sosia Awendi niveau Paris wana napesi mbota to mère na nga Emily Nzemba ya tous pepele ya Metolo napesi mbota trop napesi mbote na Tour Eiffel na Bandal epai Emmanuel Tikaya napesi mbota trop napesi su na kati ya Montfleury wana boss de boss Docteur Paulin Mutombo, big manager DJ Mbi Obama, napesi madame na nga Jules Baki, mama na Sylvain na Jedia, chambre de chambre du commerce Maluma Bedi, eh, napesi mbote epai ya Kelly Menta super boss, boss Canado, chambre de money, ah, tolia nde yaya wana nayebi wana nayebi te olesenga kutu eloko moko obwaka kovisi balobinaka lali japone moto anatindelaka onisi yanga na oswanele na ngai yo ah, eh. na bible baza bafani na biso tala bafani mutu ake na orchestre ya mutu oke na orchestre ya mutu me ozalaka fan na kofi ti lelo omona kisi nzoka te coiffure ya nani eyo ya kisi nzoka atombokaka mabe ometala ye tala ye coiffure wana tie ya nani kofi nous sommes déjà à la fin de cette émission je profite napesi mbote na baya se ya kopola se ya kobeba napesi masala nga mbota tu esika azali mokonzi na bango nyonso ba réalisateur nyonso tu nape bambota tolandi japonais soda dsp libindi moko abanga bitumba te oye tobeti tobeti oye tosali tosali Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Un grand merci à toi. Berlive Ngamitu, Ngamite, se ya kobeba, se ya kopola. Namoni montongo mystique. Euh, encore une fois merci na Kati Fola bato tu baza Armel Wombo. Na na Kati Fola. napesi mbote na Gianni Tambo business zelo ozowela tala yango wana tala omona ke niveau ya Koffi Olomide landi japonais tala yango wana landi japonais akenda nde akenda nde epai moko te landi japonais abunda te mais tala de grand montre nalati eh esali ya chéri oyo moto yana azolobela combien ah, oyo bakale nga na nzela oyo nalalisa yango na merci na bato tu balingaka nga bato tu batalaka biso bocontinue toujours kosabone na chaîne na bino moko bolingaka mingi inolubika zonga na ndako tokomela gene ya moto te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na joseph tata mobokoli ya yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo na yango jardin d'eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atyeli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balingaka mboka boye te vous êtes trop amoureux du pays wow given vous exagérez on n'est pas le